oyoka pema pema makate tele mezo pesanga pema. Hey, est-ce que yozwa kata ya ko siba mwasino yoka sentiment ke mbala zo sibanga makata na bino tele maka ubi makata na bino elalaka makata na bino est-ce que zana tan ya ko sala penza mwasi penza akoti pa mwasi a sentir. Hey, mibalo makata la bangweza waka mike mizala wa mulai makata mila ipe zali ya ope mbala koti siyo bochu oki loko la tonga nga mbala na ninga ko sibanga te nga pena ninga na sibaka mbala ninga ka mwasi pa sibaka o yuka ka yo sibaka mwasi mungu yuka pelo keto pasiti makata na bino zo tele marisu sute makata na bino komulala makata na bino zai su propwete yo swanya alikatano lego oko chapa mwasi na yo mbala mungu yelo kwele mbi yo mwate za baji congodialogue.com. Bana poto bana poto ezanga na Dej Mujinga na eli susu na eli susu na botami li susu na eli susu ezanga yi na pesi Francine Ngembe bambote na otro bisiko zali eza mwana o uto bota siko uto bimisae ao mwasi oyo atonda mwasi oyo aza pembe mwasi ale ki monganza nelengi ezanga mwana na Dej Mujinga na eli susu na botami su na opesela lisola mibali ba papa makata na bino ma makata makata bazo bengango makata makate zo sala son makate zo ningana makate zo loba makate zo pesela ebongo libola mame pesela kandenge nini est-ce que yozwa kata ya kosoigner libolo nayo hey, hey. Basi obatonda ozomona mwasi ndeyeyo mwasi nzoto mwaso azana sima mwaso alinga kamibali basi bae makasi nga sino tende na zabwe nga so mobali osiba nga malembo ozwa nga te mobali osiba nga na peto ozwa nga te mobali ifo siba nga na santi mobali azo siba nga mobali azo fiba nga libolo mobali na opese la bino mibala poto na deshi mushinga ye eske mwa sino anda kwa fiba ko goro mwa sino anda ku apangusa ko nisi na yo mwa sino anda ku apese la kandenga makata na yo eni ere nyaka taranga ye yo na tonda mwa so azana posa ko sise makata nyoswa mibala kishasa makata nyoso mibala poto ezanga nde mujinga na bota mili susu ba papa bosa la pose makata na bino bimisaka mai est-ce que likatanwe tele maka likatanwe ningisaka est-ce que yo sibaka yo ebinde ba sibaka hein papa est-ce que yo zwa kata ya ko siba mwasi no yo ka sentiment ke mbala zo sibanga yo zwa kata ya ko koti sa likata no pa mwasi po mwasi asayo a sentir ke likata pape kote linga mibala poto mibala king mibala monde entier nazo tuna bino makata na bino etele maka ubi makata na bino elalaka makata na bino est-ce que zana tan ya ko sala penza mwasi penza akoti pa mwasi a sentir ke ngayo nazo renye mobali ba fande la kendeni mwasi ifo zwa kata mobali la lali ongunza mi ofandeli mobali na yo mobali ba fande la ke est-ce que yo ko tsa kata mbali no zwa kata ndenge nga na fandi boy na ngunza mi nazo bouger mobali no likate kotinga ezo sala ndenge nini na kobalusa mobali ndeni nazo lamba mobali nanga nazo balusa mobali nangai o nazo sala lokola karo e komi lokola likata mobali nanga ezo kota la kati nazo balusa mobali nangai nazo balusa mobali nanga na sisi na pesi mobali nanga sima nazo bongama mobali nanga zwi sima mobali nanga koti likata nazo balusa mobali nazo siba mobali nazo eba ndeni basiba mobali est-ce que yuzwa kata ya kosiba mobali no yozwa kata ya kobalisa mobali no na sima est-ce que yo sibaka mobali no mobali no yoka kelenge ngo sibaka ba mama ba papa ba sengi bino bobongisa makata na bino makata na bino ezo tele marisusu te makata na bino ekomulala makata na bino eza esu propre te yo swanya likata no yo kuta deja mwasi oyo azo swanya likata mwasi oyo azo fiba likata na oti na suka okuta na mwasi abongo oh ba papa na olanda bino ti nazo landa bino makata na bino eza ya propre te est-ce que likata no bongisa kango papa likata na ozwa kata etelemaka est-ce que yo telemisaka penza likata no goro no etelemi nazana posa ya bagoro
likato esengi likata likate telemi oba benga ke tolomo etolomo etelema etolomo ya pembe nanga eto si banane tolomo wana etolomo na etelemaka est-ce que tolomo no lembarate le roko tapa mwa sina yo mbara moko eloko elembi omwa teza baji omwa teke yo sala anwe lote omwa teke likata nwe telema na ngote ngasiko na ninga mbala bongote ngali ngambalo zana likata kanu le rozo yo zo siba nga na zo sentir etolomo etelemi na zo siba yo na kanti nzete penza wana munduki etelemi penza zo kota ngai wango na benga ka etolomo papa bongi se etolomo note likate lemba makate koma elo kola misapi na ngai le rozo kota pa nga na sai ebimi eza na sens te eza na sens te il faut ko so na makata na bino te ba papa makata na bino bo soanyaka po biso toza na posa ba makata o ekanga matoi likate o babenga likata bazo benga likata ezo kanga matoi ngale mobala zo kota likata nga na okipe ali to eleli ngung na senti penda oui mobala komisinga mobala koti likata na e sko ya yo likata no forme zandeni est ce que likata no telemaka est ce que likata no penda so koti mwasi mwasa ganga ka yo kota ka misapite nzela mona likata no likata no za mke mo yo kota musapite ozo zwa musapimi bale bo kangisi osangisi na likata no ozo kotisa est ce que yo rabongote papa likata no tele makozala na tan likata penje tele mi po yo le kozo sibanga na zo sentir na zo ka bien bo bongisa makata na bino ko ba papa koma ki makate komo lembula lembula bino boy makate komo la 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 bino he mi balo ba tonda mi balo ba sana betolomo to sana bezo etolomo mo bala sana etolomo pele ka osala na sentir na sentir me yo muto sana likata mukie likato e koma lokola musapi me makata misu se za kamilai soko to lo ba makata tu amike wana bien mike kande msapina ngeza boy likata mke boy penza no yo ke lokote no yo ke lokote likate koza na mke meza mulai le kozo kotisanga na on senti pendie tutinga matrice na on senti likate tutinga matrice me yusko likate tutanga matrice te na lobela nini na oganga nini non lo bani pel kolambetu mi balo makate tele mali susute ba mi bali so makate tele mabongo li susute po baninga na bango mi bali ba komo lala bango na nzela masoko ozo mon bo bo ya ke loko ana biso pe basi to komo pesa bino ba nzela li soko biso basi to komo pesa bino ba musomba bo ko lala biso na masoko bo bo ya kalikambuana bo bo ya kango ke mwasi ozana e a ko lalo na nzela li soko mwasi ozana mobali mobali mususu aye azo meko na nzela soko te pesa biso biso nde to ko soigne bino bo pesa biso ba makata na to sengi ba makata na bino ba magoro na bino to sengi makata na bino bo pesa biso to za na posa nango to za na posa nango to simba na maboko po to simba kabino elenki po to simba kabino bien me bino ba makata na bino bo pesa kango ba nani bo kenda o pesa ba ninga mibali ba simba kabino na banzela di soko o yo ke lengi te me le mo sa zo fibo na di soko mo sa zo fibo na likata mo sa zo simba yo bien o mo na te ke za bien yango na sengi ba papa bo bungisa ba makata na bino bo bongisa na lobaki na koyela bino moto fe moto epela nazo yela bino moto tro bo soigner ba makata na bino deja un mois ebele ba makate telema likate telema likate zwa moto likata o erenya ka likato esa ka ba vibration naza na posa likata ana e telema penza naza na posa na ngoza te makata o elala eh baraki bana poto to lobela makamba makata mobali no likate telemaka mobali no likate lala kate mobali no eske ibo si se mwasi mobali no eske asisaka yo mobali no eske asala ka o bien neti nga na okana ngele nga mobali nanga mobali nanga sala ka nga bien ebongo yo mobali na sala ka yo mobala ngo nani mobala ngo nani tozo lobela tozo pesela pona mibali na bino tozo loba tozo pesela pona bato obalinga kabiso mibali ko batala kabiso na yebike boza ba vrai dio boza ba vrai dio botele misaka betola mo na bino makata na bino etele ma makata na bino eza propre mibali obazala ka propre sina saba nkunza na bango yo mwasi deja kata oba nkunza yo mwasi deja fiba yo mwasi openda zo pesela nga kati nkunza na yependo ko mi propre deja bakata yango yo sana kunza zamba te lukaka mwasa kata ko bankunza ti lukaka mwasa kata ko bankunza mabole zo renye mabole zo telenga na mabole zana posa ba makata to zana posa ba makata makata e
Makata, ozawapi, mabolezo telengana, ezoluka makata, makato etele maka, makato elembakate, makato epesaka swaf, makato epesaka biso mineni, ba mayo ebimisaka mwa mungwa wana, mayo etondisaka biso sentima, oche mwa mungwa likatera munoko, oyoke lengi, oyoki sentima, ba papa, na wapesa bino ba mbote na bino, talaka bino, mbalo balinganga, na wabaki leo na wapesa la bino mwa mke, na olaksasiko papa likatapo etele mamwa sifasa lunde. Likata po telema, il faut maman simba ka onde ni po likata no telema ka. Zala zala pe so zo kota nanzota maman, il faut kaka chaleur. Zala zala pe lukara maman avant asimba likata no, il faut afiba ka o. Eh! Bino ba fiba ka bino te, ba fiba ka bino te mbala mo lokola ba soso chou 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 po lani. Il faut lukaka maman fiba ka o. Il faut lukaka maman salaka. Yangwana ana zana boutique. Ya grande sœur. Talaka. Grande sœur propre. Grande sœur propre, mon apoto. Dans la carte boutique, né à tous en la chemise, ba veste, ba polo, ba la coste, tous en la sac, ba parfum poto. Bana poto, ba outaka, mikili, ba yaka, na kin, soza, ba besoin, ba parfum. Il faut que yaka, ba parfum, mot, tous en la webele, ba parfum poto, ezawa, boyaka, bourrosom, ba prabi, ba sac, ba maman pesa, ba bodia, ba maman, ba jean, aux en la posa, ba combinaison à poto, aux en la posa, ba ketch. Okoya awa okuta bilo mombo ya bien ya propre na mela non soiti bonina mela soiti onaki mamba onaki mamba ngwezate na kana Francine Ngembi na ngo tumbula na ngo loba e Francine Ngembi posa mai mama na mela yimto permettre nga mela so Francine Ngembi lobina mela te mwena mela ezate na oyo kapema pema makatetele mezo pesanga pema. Hey Francine Ngembe vrai chéri. Hey nasema ina mela maiti me ngayo na zongi suso en forme na pema ya mai. Oh mama na ngai abandoko melisanga amelisinga libele na meli yango na zongi lisusu Francine Ngembe merci mama na libelo melisinga opesinga lisusu pema pe bon moy na eli susu na zongi na kata boutique ti eh planète kadi. Ba otuna boutique ni nyango mibali bazolata boutique ni nyango basi bazo régner boutique ni nyango bateka ba ketche original ezande planète kadi planète kadi planète kadi planète kadi na bandeli lisusu eh mama Francine Ngembe mama usala nga boete ko mtema moto po ba oluka lukara ba oluka lukara ba oluka lukanga eh ba makatetele mi mazok makata ezo régner bo zana na pe mama mkena longo la bilamba boya bokota te bofanda kali to landisa moko moko to zwara moko moko suri moko koti moko musa koti boza la presete ba makata boza la presete mi balo watonda mi balo makata ba ngweza ka mike mi zala mula e makata mila ipe zali eh ope mbala koti sio bochu o kilokola tonga menzo te ningi ningi ezongi yango na ope sabino bambote na bino ba vrai jo mi bala bien na pesi mino bambote na bino bolanda ke mission na biso eze mission mo malamu eze mission o tozo pese la tozo pese la tozo loba probleme mba makata probleme mabolo yo sala kandenge ni mwasi na siba kondeni zwa kata mwama matela alikolo na yo zwa kata penzo ladi bwe mama penda zui libolo na matisi likolo na zui pe likata kotisi yo zwa kata ante yo lingi kaka mama pe saka yo yo kotisa mama pe ifa siba kao me mutunde tingana ningana siba mobali nga mobali na ningako siba nga te nga pe ana ninga na siba ka mobali pe mobali na onko tabule na osi bao oyo kason est-ce que yo papa ba siba ko na mwasi na yo linga ka mwasi pa siba ka yo ka yo siba ka mwasi mungu yo ka pelo keto pasiti linga ka mwasa siba ka yo ndeti nga pende na zabu nga penso na zuyo ne wosono na ngai eh ole lat kuna osi ba yo na ndenga mystique na olia yo penza ndele ba chenga penda sosa mobimba boy na nyata ngo nde na olia likatana luka penda mwa sinola ka olia boy alia na gu oyo ya shahama ya nini yo lingani yo sepela nani ha yo sepela kala nini ba papa yo sepela nani yo linga mwa sa salonini bobenga bali mero ezana tokotuna tokoloba to
numéro loba bobenga ba numéro ezali boso bobenga olinga kanino linga mwasa sibondeni olinga pena mwasa saloni yo mamu linga mobala sibondeni bobenga biso to loba na bino ba mabolo e ba makata e tozana guerre nango ezalo kwa to simbi minduki tozo bunda me batu bazo kufa te mabolo ndezo kufa makata ezo kufa yango na pesio mer nanga Francine Ngembe na pesio bambote no atro e siko ezali pena bambote no mabote no na pesi ba vie nanga ba changer a bon ya Phoenix na pesi bango ba mbota trop beau za la poser ba yayo ba tondisa nga dollar nelongi ba yo ba sopa dollar nelongi na pesi pe ser nanga kadi na ba Paris malili trop ba mbote nao Aisha Lens na pesi ba mbote nao bisou. congodialogue.com